Bonjour, bandeko nyonso balandaka mission mondiale pour évangélisation. Nzambe a établir biso ndenge Bible lobi na Isaïe 42. Nzambe nde asali biso alliance na peuple na ye poto enseigner justice na Nzambe. C'est pour cela Bible ezoloba boye na Amos. Amos elobi bongo. Na yango problème oyo ezali kotala mboka na biso eza problème ya justice na Nzambe. Justice na Nzambe ezali bloqué à cause ya ignorance ya parole de Dieu na kati ya peuple na Nzambe. Ezala libanda mboka ndenge elongwamami Nzambe ndenge azali kotalisa. Mais nazali kotanga mo muke pour bato ba comprendre avant que na kota na problème. Mais titre ya émission O Ezali na Ézéchiel 16 verset 2 fait connaître au peuple congolais ses abominations. Parce que ba abomination yangonde esali ke est bloqué justice na Nzambe. Muntu asalaka justice likolo ya bato ezande Nzambe. Parce que roi Nzambe apesa droit ya kosala justice. Roi c'est un magistrat suprême. Mais ce qui a bafoué na justice a comment kosala ngo malamu te na ce moment tolukaka siko justice na Nzambe parce que Nzambe moko azali magistrat suprême yende muntu abanda loi yende muntu a installa na kati ya jardin de Dieu il y avait nzete o ya connaissance ya bien na mabe na nzete ya vie arbre de vie. C'est-à-dire Nzambe nde muntu abanda makambu oyo. C'est pour cela soki justice ya mokili et baby roi baby si yango et comme na faveur na ye en ce moment tolukaka siko toluka justice oyo ya likolo. Mais siko justice ya likolo na kati ya mboka na biso moyen Nzambe akita ezate parce que Dieu c'est un Dieu de l'ordre a instauré loi na ye pour na peuple na ye soki peuple azo kokate ko se retrouver ou bien peuple aza kokate na kati ya ba loi ya mboka basali bazali koyiba bazali kokokate kozwa responsabilité na bango en ce moment tango wana to sala kanini to senga siko justice ya likolo parce que justice na likolo wana Nzambe ye moko nde ayebi moto na moto yango nalingi natanga mo muke verset biblique Bible ezo yebisa biso boye ezo yebisa biso boye arrivera-t-il un malheur dans une ville sans que l'Éternel Dieu aza la hauteur na yango malheur ekoki kokomela mboka te Nzambe ayeba yango te. C'est-à-dire makambu nyonso komela biso ata bato ata mboka Nzambe azali auteur ya makambu wana aza auteur ya makambu ndenge nini à cause ya justice na ye problème ezali kosala na mboka na biso moment oyo eza problème ya justice na Nzambe bato bazo vivre en l'ignorance de la parole de Dieu bato bazui place ya Nzambe moyen Nzambe agir na kati ya mboka na biso ezate. Parce que le peuple a déclaré droit na ye. C'est normal. Selon la parole de Dieu, na Pesebino 1 Samuel 8 verset 7. Samuel peuple pe aboyaki. Tango aboyaki Nzambe a ebise asa la volonté na ye. Mais le peuple juif Israël bazaki na problème na Nzambe te bazaki ko marcher malamu na Nzambe. Nzambe akitaki agir kaka na nzela ya Samuel ye moko akei ko wendre Saoul. Mais na mboka na biso peuple azotambola malamu te. Lelo souffrance oyo peuple azali ko souffrir na kati ya mboka na biso biso bato tozali banda selon loi ya Nzambe biso toza ba coupable ngai pe naza na kati toza coupable selon marche na biso nde esali ke Nzambe moyen asala justice na kati ya mboka na biso ezate. Apese bino exemple moko moment moko eyaki na kati ya Israël na Actes des Apôtres 12 okoki kotanga ngo Bible ezoloba nini Hérode il a commencé à maltraiter
bandeko mosusu ya église primitif. Mais Bible ezolobani, c'était agréable aux yeux de juifs. C'est-à-dire ba chrétien mosusu bazo sepela makambo Hérode azali kosala. Hérode abandi ko exécuter bato. Vous connaissez Saoul bien. Mais tant on va sali likambo wana, il y avait intervention ya basali na Nzambe. Bakei ko sangana na ndako ya ba Jean Marc, basali intervention Nzamba bimisi Pierre na kati ya boloko. Mais Nzamba sukaki wana te. Lokola bakotaki na kati ya église, église eza entreprise ya Nzambe. E banda na Moïse, e ko banda na Yesu Kristo na tango ya Pentecôte. Wana eza esika makolo na Nzambe alobi enyatelu na ye nde moko alobi likolo efandeli na ye église eza enyatelu na ye. Lokola bakotaki na église, Nzamba pazaka Israël, Israël bazangaka nation. Baye ko se trouver na kati ya Allemagne. Na Allemagne baye kokutana lisusu na problème Nzambe azokipe na ete lokola bango bazali ko reconnaître te ke basali mabete. Tango babandai kotumba bango boyebi histoire yango bien Adolf Hitler. Balalisa bango na nzala bakoma lokola miku. Na sengi bandeko bazana ba image yo boko tia ba image yo po ezongisa bato na sima. Après sima bazotia bango na fournaise batumbi bango à cause ya église. Mais likambo bato basala kala. Mais bazoboya kaka bazoboya ko reconnaître yango. Tango babandi ko sala bango ndengwana baoyo batikali ba non tokoya ko sala kosila nde baye ko programma service wana ko senga mawana Nzambe en ce moment nde Nzambe aye ko fungolela bango ba porte nde omoni lelo ekoma état indépendant. Problème eza na mboka na biso nde yango wana lelo problème eza na mboka na biso yango wana Nzambe nde muntu a bloqué ezala soki totali na moment oyo Félix azana 80% ya bato bazo soutenir libanda ya mboka. Mais pourquoi azoko kate ko s'en sortir? Kabila, président Kabila zaye moko azoko kote ko s'en sortir. Il y a un problème. Soko tangi bien Zamba ebsangai, botanga bien na Deutéronome 28 verset 28. Zamba zolobani. Yende muto abwaki esprit de carrément. Bato bazali ko tâtonner, bazo comprendre esika nini ba simba. Après yende Nzambe nde aza auteur na nyonso. Bible ezoloba na 28 ans soko tangi na suka alobi nini? Alobi bokozala na problème. Mais bokozwa mutu moko te akoya na secours na bino. Lelo toza na problème mboka nini eye na secours na biso. Ba mboka nyonso wana bazomona makambo bazosala biso. Ba États-Unis baza wana. Boko yina bango pour rien. France aza wana. Président kutu ya France ali oya utikolanda. Ayaka makambo loba na Congo toyebi ke Congo ebonga. Lelo batu mususu bazoloba non président o ayo aza camarade ya Félix ngabi problème ezate camarade ya Félix mais aza camarade ya Nzambe te. Camarade ya Nzambe aza muntu asala ka volonté ya Nzambe mais biso peuple to sali volonté ya Nzambe te libanda mboka. C'est pour cela Nzambe ayaki pona talisa bino ba abomination makambo bosali. Tango Nzambe atinda kaliloba, c'est-à-dire que il y a aussi la solution, c'est-à-dire mawana Nzambe ekiti likolombo kana biso. Parce que alobi na tindeli bino liloba. Mais le problème est que le peuple a s'humilié devant la parole de Dieu. Jésus-Christ lui-même, a s'humilié à parvenir même bikelam a sali simbaye nandoto pour nzoto pour azala élevé. Pour Congo, ezala élevé, il faut que batu va s'humilier devant la parole de Dieu. Va se réconcilier na ba erreur basali. Et loko aliboso na zo banda. Na talisa. Nzambe a sepelaka te na tango ya changement ya pouvoir tango président Kabila azokota défait président Mobutu azokende eza na mouvement esalamaki batu basimba batu batumba bango vivant Nzambe a sepelaka na eloko wana te atamuke asepela nango te Nzambe banda kozela bino. Bible lobi que faisons l'homme à notre image tango yozozwa muntu otumbiye. C'est-à-dire que le peuple congolais bazwa qui place ya Nzambe de bazwaki parce que Nzambe a sala l'état pesa au roi autorisation azaba magistrat pour ko sambisa bato soki problème ezalaki bolinga bokanga bato wana bokoki ko pesa na l'état nde azana droit ya ko exécuter bato azana droit ya ko pesa bato ba peine de l'état mais eza muntu te mais soki muntu azui place wana c'est-à-dire azui place ya Nzambe. Et le premier problème, on Nzambe a sepelaki nango te.
Deuxième problème, et ça problème où Salama qui libanda na mboka ao. Problème où Israël a kutana ki na problème. Bande konabiso ao. Ba koti na kati ya ba église. Église eza église en Zambé. Église nde e bloqué processus te. Eza église en Zambé. Basali na Zambé na ko expliquer pe po ba tu ba comprendre. Musali na Zambé. Un roi, même président, ce sont des serviteurs de Dieu. Batouana bazakana mandat et uta epa Nzambe. Po batouana balungwa, muntu ali akabango ou bien muntu oboma kabango ezaka Nzambe yemoko. Ndoki ako oboma bango te ou bien mboka mususu ou bien roi ya mboka mususu tout ça. Soko moni salemi eza Nzambe yemoko. Yango nde omonaki roi akaba Nzambe alobi atinde un esprit de mensonge po ikosa akende nane. Muntu oboma ki eza Nzambe Saul ndenge moko. Jamais bokolo baketozo bundela mboka ko bundela mboka Nzamba sasa la loi na ye nde muto akoti na kati ya loi na ye Nzamba akiti abundeli mboka batu bakoti na kati ya ba église libanda mboka Nzamba zo lele pona eloko moyen Nzamba akita na kati ya mboka ezate justice na eza bloqué muto asala ka justice eza Nzambe yende muto instaura loi siko soka akiti Satan aza accusateur tokoloba siko nini tokoloba ke Nzamba ngo azaka Nzambe te. Commentmuntu a établir loi a changer les sous na loi na ye les sous nde eloko ezo sala na mboka na biso soki bolingi kotala ngo bien parce que lelo ba combattant ebele bazotuna est-ce que eza ya solo église ezalaka ya Nzambe na pesio verset biblique ngana yebi kotanga te mais na pesio yo tanga na acte des apôtres 9 verset 4 à 5 tango ya persécution à église seria Hérode Bible ezoloba ke tangu Saul azokende na Damas akutanaki na lumière wana etunaki ye atuni Saul pourquoi ozo persécuter ngai boy o sala ngai boy Saul alobi oh yo Seigneur ya alobi Nzambe oh eza yo nde nazo persécuter mais soki totali Saul abanda ko persécuter Nzambe a persécutaki nde église baboma kutu ba Daniel ba Etienne ba Jacques abanda ko persécuter église. Église eza entreprise en Nzambe basakanaka na église te lokola ba peuple congolais bazwa église lokola ko pambo koti na kati église na chair ozolo ba peke ndenge za boye biso tolobi boy yo muntu koteki na église Nzambe atika ke lokote Nzambe justice na eza mawa bana na yo ba ko vivre souffrance oyo communauté même jusqu'à la 4e génération Nzamba atika ke lokote tant to tumbaka bato na kishesu to yebi ke Nzamba ko réclamer yango lelo akoma ko réclamer yango bo simbi basali na Nzambe na nzoto bolobi ke baza basali na Nzambe te c'était bino nde bopona bango mais Bible ezo yebisanga boyi na Romains 14 verset 4 ezolo banini ezolo baboyi alobi soki serviteur na yo zanani po juger serviteur na ngai soki serviteur na ngai atelebi eza problème na ngai Nzambe soki akwei eza problème na ngai Nzambe tanga na Romains 14 verset 4 tanga ba verset na zo pesa biso c'est-à-dire que soki serviteur de Dieu akwei ce n'est pas problème na yo soki yo lingo sunga ye sambela pona maona Nzambe ki te likolo bo mwana ye mais yo ko kozwa jugement na été parce que serviteur de Dieu batie na musala te mutu atie eza Nzambe c'est pour cela il faut tout na Nzambe Nzambe nde akoyebisa yo. Deuxième point Nzamba zoloba ne touchez pas à mes oins ce sont des lois de Dieu ne touchez pas à mes oins na verset biblique tala na psaume 105 verset 15 Bible zoloba ne touchez pas à mes oins, ne faites pas du mal à mes serviteurs. Alors, mes serviteurs, et ça serviteurs nabi, loko nazabo naza serviteurs nabi note Nzambe nde muto asali alliance na ngai pona tali sabino justice na Nzambe. O nazali kola sabino eza justice na Nzambe. Ezali pona ngai te. Muntu asala kapele makambu nyonso na mukili ezaka Nzambe. Ndenge nazolobo eza message Nzamba pesi ngai. Tangu message yo bato bakokita basaleli yango après justice na Nzambe ekokita bokomona ndenge Nzambe ako dénigrer président Kabila bozo mona wana Nzamba ko dénigrer wana eza problème etali yote après okomona bozo loba wana Nzamba alakisaki ngai akotika la pauvre ekolekela bino ekopesa pe leçon na ba roi mususu africain o balingi koto sete maloba na Nzambe ekobandende na kati ya mboka na biso Congo yango makambu mibale oyo Nzamba yekotalisanga tango bazo simba évêque Mukuna Nzamba pesinga vision alobi kendo yebisa ba combattant
muntu oyo basimbi azali muntu oyo azobundela intérêt na ngai libanda ya mboka na kati ya mboka na ngai natuni nzambe intérêt nini na yeko kota na histoire po na yeba parce que nakoki koleka te naloba likambo nzambe nde mutu ayebisi na ndimi nzambe akosaka te il faut pe na kota na sala recherche na yeko yoka ke Kabila président Kabila na gouvernement balingi babuka ba église de réveil ya mike papa soki eloko wana esalema lelo makambo kutu tozolobo eza lisusu te nzambe pe alingi alimwisa pe Congo ndenge asalaki Israël nation elingaki ezala lisusu te bapaya oyo bozomona baza muke wana balingi bakoma ebele tolinga tozala ata na loi eloko moko te me papa oyo atelemi mpona kosauve église kosauve intérêt ya biso bacongolais spirituellement bazolobaki aza kolabo. Est-ce que c'est normal sikoyo total combattant na Kabila parce que Kabila zoluka buka ba église de réveil pour assiéger pour eloko liboso na yebisaka bino nzambe asalaka na mboka à cause ya ba juste na pese bino na proverbe 29 verset 2 soki ba juste baza ebele mboka ekozala na kimia mais soki bato mabe bakomi ebele mboka ekozala na pasi na mboka na biso bato ebele oyo basambelaka te ya mabe bakomi ebele nde pasi oyo tozomona oyo siko papa oyo alite a sauver église siko yo ngai naza combattant toza libanda mboka selon la loi de Dieu Bible lobi bo a kopesa vie na ye pona sango malamu a sauver yango papa wana pesi quelque soit tozoloba mais nzambe azo visiter kaka ba église na eza ya kotelema parce que Bible lobi ke ba pasteur mususu bazo sala erreur selon la loi de Dieu loi elobi boy mon côté akoyiko epa na nzambe soki na bangi ete soki ata o lobi makambo lukuto ko selie ozui bandimi wana bakozonga ka epa na parce que nzambe nde muto ayebi loi ya nzambe ekotika la ya nzambe Bible lobi la parole ekoleka te me biso to koleka to kuti yango ekoleka papa o sauver mais siko biso ba combattant toza libanda tozo kota na ba église contraire à la volonté de Dieu, to salini, to soutenir Kabila spirituellement, sans le savoir. Bisonde toza ba collabo, hein? Toza ba collabo. Il faut to yokana, to lukabasali na nzambe, nzamba zo senga, nzamba za na posa sala na kati ya mboka na biso. Nous devons to zonga na maloba na nzambe, loko kolongo la Kabila eza parole de Dieu. Soki to semiliete devant la parole de Dieu, et loko moko te ko salima na mboka na biso. Après nzamba yebisa kinga tanga verset biblique wana bien na Deutéronome 28. Verset 28. Tanga bien, muto bloqué mboka na biso ezanzambe. Moyen akita sala biso moko na mabeto sali nde mabe wana esali ke e bloqué justice na nzambe ekita na kati ya mboka na biso. Nous devons tozongela nzambe to se réconcilier. Nzamba aza na posa ya kosala pona mboka na biso. Nzamba sengi to organiser service mais avant service wana esalema il faut makambo oyo basali na nzambe bakutana basolola. Après ba combattant bakutana na pasteur oyo eza loi ya nzambe parce que aza vivant akufana nute parce que soki akufi wana eteli problème na nzambe mais lokola aza vivant maloba na ye akoloba ke na limbisi bino maloba wana nde ekopesa accès na nzambe po akita lokola ndeko moko na Canada azo ebisanga papa nzamba ko boma 70 millions des habitants à cause kaka ya pasteur wana ngabe oui nzamba ko boma nzamba azaka na justice na ye nzamba alandaka wana te atalaka nde justice na ye asali tango bato babomaki bakufaki na problème ya ai muntu azwaki manto azaki muntu moko ankana nde muntu azwaki me abomisaka bato combien etalaki nzambe ti bazokende wana nzamba ayebike interdit eza na kati na bango lobelaki bango atikaki nzamba atikaka nanu bosala tango bake bakutai na défaite wana nde siko Josué apasoli bilamba prophète ayeko yebisa bango te nzamba alobi interdit eza na kati na bino tango balongolaki interdit bakendaki balongaki te biso pe toza na interdit toyokana pasteur oyo abundeli nzambe na pesi bino ka exemple moko to bundia o libandao kutino par exemple kutino est-ce que tokokaki biso toza ebele mais pasteur wana za ye moko tango amoni bazo sala ba désordre akende pas président moyen te akende pas moi c'est président o kutu bakosela keke o akendaki makambo na mboka akendaki makambo mboka te journaliste talaka demande sakana la bato o te auté pas moi c'est Kabila makambo mboka akendaki makambo kutino ye moko aloba yango talaka ndenge bakosela ba combattant nyoso bazui o boy na boy tango amoni ke bazo kosa zui décision aleki na télévision na ye alobi boy que lobi nazo kita na makala
na kokota na place ya Coutinho parce que Coutinho c'est un serviteur de Dieu. Soka kufi na kati na kasho ekozala soni pona biso basali na Nzambe. Gouvernement ebanga kite. Ebangi nini? Jamais muto akoki kobundela Nzambe soki aza bomoko na Nzambe te. Nzambe amibundelaka ye moko. Soko moni muto atelemi asali likambo na kombo na Nzambe salemi, c'est-à-dire muto ana relation na ye eza malamu na Nzambe. Boko ko justifier ndenge nyonso. Jésus ba justifier akaye baloba za Brezeboul, aloba makambu nyonso. Ye moko Bible ezoloba Jésus plaira zolela nini nazo si Israël a yebaka tango ya visitation alinga sala bongo te. Si ba combattant ya Afrique du Sud ba yebaka tango ya visitation na bango balinga basala bongo te. Nzamba tindanga na kutani na bango na kutani na zadio na solo na zadio ba mebelinga mabanga bazaki pe na basali na bango na kati ya nini basali na bango bazo pesa ba verset biblique na verset biblique wana yango ou bien za sentiment ezo sala bino ba pesa tilelo depuis 2012 lelo ba combattant bokangi musala na Nzambe bokangi muziki ya libanda nyoso tu siko solution nini bopesi biso solution changement ekota na kati ya mboka na biso tondi makebino boza ba Nzambe parce que bozui place ya Nzambe papa tomikitisa na liboso na Nzambe bomikitisa boluka papa obosolo na ye lisumu ekota na nzela moko eboma bato ebele na nzela Adam na Eve de l'autre souffrir à cause il y a manque il y a ignorance ya parole de Dieu problème eza muke on Nzamba ko agir tangu ka to kosala likambo Nzamba ko zonga na kati na biso bokomona kaka makamu Nzamba ko sala Nzamba sengi pona bandeko bazana Kishasa sengi na papa Chole o azana nini ya Sengo Nzamba alobi boyu ba suspendre nan biloko wana ko suspendre ngote ba telemisa nanu parce que biloko wana nde ekotelemisa mboka na biso nde esika vérité ezali na moment Satan aza nanu injustice ezali eza très difficile à kosala ngo boluka nanu ko proclamer service parce que Bible ezo ebisanga na Zacharie 3 verset 9 Nzamba aza capable ya kolongola iniquité masumu ya mboka na mukolo moko bo programmer journée ya prière avant ko programmer yango il faut bo se ranger basali na Nzambe bayokana na ba combattant bawe basimbaki na nzoto bayokana ba programmer service na Kishasa ya journée mobimba service wana etangami batu nyonso service wana etangami batu nyonso eza na 2 Chroniques 7 verset 14 sogo kotanga ezala ba musicien mukili ya Nzambe ezala ba tu nyonso parce que biso nyonso za bikelamu na Nzambe na service wana ba robi peuple ya Nzambe biso nyonso za bikelamu na Nzambe ba église nyonso il faut kota ezala ba équipe nyonso ba président ya ba équipe ezala ba équipe nyonso ya Congo mobimba ba nyonso ba service nyonso misala nyonso peuple nyonso congolais ezala libanda ezala na kati ba programmer service journée mobimba basenga mawana Nzambe tango bakosenga mawana Nzambe Nzambe akosala tango service wana na poko isili baseli na Nzambe nyonso batelema soko yebi ko za serviteur de Dieu basala déclaration ya bénédiction likolo mboka à partir ya wana simana yango bozongisa nani Sengo Nzambe akomi monis bokomona pe ouverture ekosali ma justice na Nzambe ekosali ma normalement Nzambe azaka juste nazo talisa papa Félix na tsalelo ko message pour na talisa yo na tsalelo message avant les 5 tala na portable na yo na numéro na yo ya Belgique na sala pe message pour na secrétaire général ya IDPS na expliquer qui mais le kola bino bozo tala intelligence na bino intelligence o eleke ezalinde ya Nzambe après na komela ki on a bi komekate koya na ebembe ya papa Etienne soko meki koya na ngo Nzambe nde akosabote yango na yebise kuteke Kabila Nzambe nde akosabote yango selon justice na Nzambe parce que papa Etienne akufi po na justice na Nzambe azana mabe asalite mais justice na Nzambe na peuple o abandai kolanda ye lolenge Moïse akufaki mais selon kombo na ye Etienne aza premier martyr congolais o akufi po na vérité ko installer vérité na kati ya mboka na biso mais Nzambe alobi esprit na ye ya vision ana eko s'incarner na kati na yo Félix yonde ou comme ma peuple na kati ya vérité c'est pour cela il faut yo kabaseli na Nzambe secrétaire général azana message botalango bien na tindela bino ba message po bolonga il faut bo respecter baseli na Nzambe
nazo yebisa yo muntu osakana basali na Nzambe. Josué tanga na Zacharie 3 verset 1 jusqu'à 3. Otanga Josué azaki serviteur de Dieu, mais Zacharie azaki un grand prophète amonaki Josué azo servir Nzambe na bilamba ya salité. Tanga bien. Satan azali ko accuser Josué et pas Nzambe. Nzambe azo réprimander pour na serviteur na yazolo bangande mutu na ponayi. Yo pona évêque mukuna te. O évêque azo saleza volonté ya Nzambe. Yo pona Moïse mbiye te. Moïse mbiye azo sala musala nde ya Nzambe. Soki Moïse abebisa ko bebisa na Nzambe ko bebisa na yo te. Yo za nani po juger ye. O bengana ye mutu azo sala musala na Nzambe. Comment bozwa place ya Nzambe? Après, tant que Zacharie a zolo banzamba sali, il a dépêché un ange pour aller à Josué bilamba ya pembe. Uzomona musali na Nzambe a cause la zande ngwana zo servir Nzambe, Nzambe nde muto ayebi. Soki tokei verset biblique au kokendango me na Romains 14 verset 4 tanga yango eza même verset. Yo mwana na Nzambe Nzambe alobi zonga. Makolo na Nzambe eza ba mususu bazo souffrir siko misale komeli bango makasi ça à cause ya kokota na makambo oyo ya baseli na Nzambe oyo etali bango te, à cause ya kofinga ba autorité contraire à la volonté de Dieu. Mwana na Nzambe il faut tambola selon volonté ya Nzambe ezo sengel. Après Nzambe alobi boy Timothée azo yebisa biso nini to sambela pona les hommes élevés en dignité, to sambela pona ba roi pour to vivre vie paisible et tranquille. Après, à l'objet, tout faire, pour pas reconnaître, tout faire comme la vérité, la connaissance, la vérité, il y a l'Ilobananzam. Le président Kabila Ndengwana a ébi parole de Dieu. Papa Félix Naba Nignon a ébi parole de Dieu. Mais pour pas long, il faut biso basali na Nzambe, totali sabango. Yo musali na Nzambe, au koti na sima. Tant na zolo bo Nzamba ebisana izana ba mingi ba kokota frappe, bo sangani. Pono ko bundisa vérité en Nzambe kotalisa bana na Nzambe biloko wa lukuta lelo siko bana na Nzambe bazali banda na Nzambe bazana ba semence ya mabe ba semence ya Satan eza parole de Dieu te bino basali na Nzambe ali banda nde bomimi bango na erreur Nzambe alobi jugement eko banda nanu na ndako na Nzambe omoni lisumu Nzambe alimbisaka mais conséquence ya lisumu etikalaka yango monaki Israël a se retrouvé na kati ya Allemagne bazo tumba bango Nzamba ti jusqu'à ce que ba se réunir baleli ma on Nzambe nde justice na Nzambe yekokita biso pe ba peuple congolais to côté na église nous avons persécuté l'église de Dieu église ezala mabe ezala malamu ezali problème na yote muntu ayebi église a malamu c'est Dieu lui-même maloba o Nzambe nde apesi ngai soki bo résister na parole oyo Nzamba ko sala bino ekozala plus pire. Bokomona pe ata pays mon côté ko ya na intervention na bino muntu kangi bango eza Nzambe maloba na Nzambe nde kangi bango ezala ba onisienne bozolo bo te oni bokobanda ko finga bato wana pour rien même sengo soki basali makambo te eloko moko iko marché ezate basunga bande ko na biso ya église de réveil basunga bango parce que représentant na bango aza incapable aza pe digne makambo ezali ko vivre aza na kati yebake ozui responsabilité mais soko asime yango malamu te Nzambe ye moko okoyeba pe sor na yo na yo kotanga kombo na yo message yo Nzambe apesi ngai pona pesa peuple congolais soki bo se milier bo sali service bo se ranger na basali yo basimbaki na nzoto loboko na Nzambe ekokita na Congo changement ekotalisama na suki wana Nzambe apambola moko na moko soko ko multiplier message yo Nzambe ko pambola soko multiplier te problème ezate Nzambe o atindinga ye moko akosala ya musala yango na suki wana Nzambe apambola moko na moko.